Motela bilo bandi kobalandi journal télévisé le collé ya Congo ngonge beleme pa yapi to kopesa ya bino sango ya mokolo malelo ulukota la lingala peli bakuli nzinga pa ngai kopesa la bino lususu sango ya mokolo malelo kasito fungula sango ya bisyo mokolo malelo na sango eye mukambi ya ndako ya bantu mba ekolo Congo démocratique mwana mboka mboso kodia azaki na lisolo mokolo malelo leki elongola ba mbotama ya grand bandundu ba basangana kipa kosombiti na makanisi o mabima tel bongo ko bena na boye bozami onte ya bateke pe baya kabole basango na elobeli ya Florin Benga Tolanda. Nantina ya koluka koyeba lolenge kani kime ya sole sengiri ko zonga nekolo Congo démocratique mingi pende na territoire ya kwa mutu netuka ya Maindombe netuka monene ya Bandundu mokambi wa bilo ya Assemblée nationale mwana mboka Christophe Mboso Kodia Pwanga ayambakiri mpinga ya bane ya Bandundu mokolo malobi moleki wesika ya ye ya Musala. Onte ya batoba ya yambaki tomonoki, mamari tabola, moyangi lwetuka ya Maindombe, jamare peti peti moyangi lwetuka ya Kwango, mpe wili ichwandala moyangi lwetuka ya Kwelo. Bakambi ya Assemblée provinciale bituka biebisa toba zalaki, ba député nationaux, elongona ba député provinciaux, pe bankumu ya mboka, banso basanganaki, elongona mokambi ya bilo ya Assemblée nationale, Christophe Mboso Kodia Pwanga. Mama na likambo bokuta ne boye zalaki lo lengeni ne bakoki ko sirisa mobulu moye mozere ko salema na kwa mutu kati na bateke pe bayaka pamba te likambo yango meme mo pepe mabe na bituka binso ya Bandundu ezala kwango pe kwilu o maloba maye Christophe Mboso Kodia Pwanga asenga kina bankumu ya mboka te moto na moto ale kana ko sala manso na tina te kime ya solo ezonga na kwa mutu lokole zalaka liboso Mboso Kodia Pwanga senga kina bangote bazra na motema ya koyamba bapa ya malamu bapesa bango biloko ya kulia bapesa bango mabere basra bilanga babokolo bibwele kasi bakabela bango bokonzite epa yesusu nkumu yanfu tango azoki maloba atondo kibotondi tata mokonte wekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mokambi ya Assemblée nationale mondele mboka ba député nationaux pe bayangela bituka basato baye ba mipesi mpona kozongisa kimia na territoire ya kwa mutu nzokande mafu Alex nkumu ya bateke ya Maindombe ye yasenga kite bato ba bimisaki mobulu bakoka kozwa bitumbu bibongi na bango na nsima ba gouverneur basato moko sima na mosusu bazwaki maloba pe batalisaki bosenga bazali na yango ya komono te bane etuka ya kala ya Bandundu bafanda mpe babika na kimia lokola ekozalaka momeselo ya bango lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana. Totika la sena sango mese se pipo ya kolanda nkumu yanfu ndenge abeta kilo kole sima ya bango kosolola na mwana mboka Mboso Kodia Pwanga pona ba mbota mabaso ya grand Bandundu. Na bokuta ne boye bazraki na yango ilongo na mokambi ya bilo ya Assemblée nationale mwana mboka Christophe Mboso Kodia Pwanga nkumu yanfu tango azwaki maloba abeta kilo kole na lolenge loye. Na pesi remerciement mingi. Et pas y a président de la République. Le président de Béléni Soussou. Et le président de l'Assemblée nationale. Yé, Moudouaye, Koussangi Sabiso. Aye, Koulubila Bisso. A déclaré Touvanda Kimia. Dengi Touvanda Ki, Mikolo, Bamboula. Et les qui, les Kamemutuya, il faut vous l'andre à vous bandeko. Attaque au Kamboizara qui, ici Kabatubazari du Kamboizara n'a raté, mais, Bangoumoko Batubakoubangisa. N'apprécie vraiment, remerciement et belé du Soussou, Namukambia ministère intérieur, sécurité décentralisation et affaires coutumières. Ya solo. Bakolo baloba te nsinga misato soke sangane sika moko. Ekata na kanokite tukanesite. Kofanda pe ko sangane sika yoko. Ya bana ya Bandundu. Eko pesa mopepe ya sika. Na teritori ya kwa mutu mpe bipai binso. Lukule ya Kongo. Ndakisa ya mbongwana.
Tobongo la sesepi mokapo po koebse na binote, mokambi molandi wa yambo obilwe andako ya bantoma ba ekolo. Mwana mboka André Mbatali ayambaki lioko lipinga ya balakisi baiba kambi maki. Na molakisi malembe tamandjaka kasipa kweba nini nde batondola ki. Onte ya bokute nba bango, bole ba sango to kobina yo florimbenga. Honorable André Mbata, mokambi molandi wa yambo bilu ya Assemblée Nationale, ayambaki lioko limpinga ya balakisi ya bite yule vya likolo na bokambi mibwa molakisi malembe tamondiak. Bokeba bangwe pa ya premier vice-président ya Assemblée Nationale, ezra kinantina ya kuye bisanaye, makambo matale mosara mwa bango mwa balakisi, kolandi samana mobeko motale misrotope loi de finances, oyo bakolo bela yango na parlement si Miami Kolo miabotangi. Liboso ya bapanzi sango, mola kisima lembe ta mondia ya beta kilo kole pona kolobate, ba yaki kota la moninga wa bango mola kisi, mpona kope se elongonya, nandenge a zwim pifo monel na kati ya parlement yekolo Congo Democratique, yangompe epe si lo kumu na bala kisi banso ya Congo. Na boye, ba simba kiri bakuli na pona koye bisanaye, bosenga babala kisimpa mbate, azali moko na ya bakambi ya institution eye, ezali autorite budgétaire. Na motune ya koluka koye ba, soki bazali kozela nini pa ya premier vice-président André Mbata, mola kisima lembe ta mandiaka ya nula ki ete, loko la mokeli mobe kotope legislateur, to sengi na yete, alanda na boke bibon soli kambole ya biso. Se olibakumei, mola kisima lembe ta mandiak, abakisa kipo na kolobate, kati na parlement ya Congo, bala kisiba zali baike na boye, bango banso basengere kokota, peko lande ali kambolie malamu penza na tinate, bosenga baba la kisi, boku kwa kuzabi ya nobya siki siki, mpona yango tulikite, mwana mboka André Mbata, mokambi molandi wa yambo bilu ya Assemblée Nationale tope premier vice-président ya parlement ya Congo Démocratique akosala manso masengeli mpo ya lokumu ya balakisi ya Congo Démocratique pe bosenga babango bokole kalokola mai na mokongo ya libata te lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Mbula mataro ekolo Congo Democratique ezibongo mokano ya kufuta na balakisi ya kelasi ya sepe na ya katikati lifuta la bango etenye ibale etikala ki kolandisama na mikolote miye batiaki uto bibwa na boyeto landa abulebwa sango elobeli ya lokole ya Congo. Ngebeno miyango miye mitiama ki mokolote epa ya mbula matari wekolo Congo Democratique uto kartye bibwa elongo na balobeli baki elasi ya sepe na ya katikati epesto obokuse na boye mbula matari azu mokano ya kufuta na bango balakisi eteni ya misolo tope lifuti li ya bango liye mokano yango mzomaka uto bibwa na boye maloba mwango matalisa maki uto lobilo leki epa ya ye moko mokambi ya ndako yeko talaka mabibwa Mabimabitelo ya sepe na katikati mwana mboka toni mwaba pelifuta liyango likobanda uto sanza tozalina yango zomi tozalina yango ya zomi seoli bakume mwana mboka toni mwaba asengi na balakisi baso ba ekolo Congo Democratique bale kabongo kopesa na bana kelasi na tine ete lobi ekolo Congo Democratique ezalo lenge moko na lelo tozali kobika te tozala na bana kelasi ya Malonga pena bato batangi kelasi ya Malonga lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Moyangeli ya ndako ya bantoma bayengu mamukondi Kinshasa mwana mboka Golden Poye atalisa kiloblole kite misala ya zando enene ya yengu mamukondi Kinshasa ekosila bongo si mambula moko na sanza mibale kasibana baikulu Congo Democratique bayambaki sango yango boni boni bolebo sango na lokole ya Congo. Kola nisama na kolela ya bana bebuma mkondi Kinshasa omabi matalu izando enene ena eko kisimbu la ibale uto bakanga yango olikanisi ya kobongisa yango kasikino mwe malelo yango ezaliko silate kasi eleko ya likitali ya bantoma ba Kinshasa apeka obokuse mposu eleki mokambi ya bantoma ba ingumba ya Kinshasa mwana mboka Golden Poye atalisa ki ete zando monene yango bako fungula yango yango ya suka ya mpu ezali koya elingi kolobate mpute misala miso mia
bobongi sizano ena esila pe bafungola yango ekozwa mbula moko na sanza mibale wanande bana mboka bakoki kozongela koteka onte ya wenze yango kasi likambo liyango esalaki penza mpasi epai ya bana baekuma moko de Kinshasa komona penza mibu mibale misili koleka meke pe mposo eleki kote mpo ekoya kosakola lisusu te etikali mobu moko na sanza ibale wana balobi te mosala yango solo ezali kotambola malembe mpenza nzoka nde mabote ebele bakoma kobika na mpasi na nzala kuto zando yango ekangama mpe basengi na bango basilisa mosala yango na lombango mingi mpenza wana ekozongisa sukimia mpe esengo o mabota. Mwana mboka fal amba mokonte ya lingomba politiki ya Alliance pour le changement H obokuse abeti lokole na ntina ya mokano moye bazuzi bazwaki ya kotika mwana mboka vidi yetimanga onazalaki mopesi toli ya kala ya bilo ya kumu ekolo Congo démocratique omambi matali mpusa onabatiki kopesa na ye bonsomi ya mwana ntango moke azalaki bongo elobeli ya dedi mujinga tolandai. Vidi eti mangazaki moko mopesi toli na bilio ya tata mokonzi wa ekolo Felix Antoine Tshege Tshilombo mikomileki vidi eti manga kangamaki pena sima batika kiye likambo ya kotika vidi eti manga mwana mboka fal mamba ya lingoma ya politiki ebenga Alliance pour le changement ayambi yango boni boni toyoka sasa ipi yanu ezali otoza kobenga complicité et puis façon ya kutraiter autokobenga ba dossier judiciaire oyo ezali déploré parce que okomona ke ndeko Tshimanga c'est avec précipitation nde ba pesi ye liberté provisoire pendant que ba fait au bazala ki ko reprocher ezali ba fait grave mais au jour d'aujourd'hui autokokoloba cour d'appel a pesi parquet près la cour de cassation laissons. Parce que parquet Otoko Benga après la cour de cassation, ils sont incapables de mettre en application Otoko Benga ordonnance à signer Jean-Marc Kabunda Kabunda en résidence surveillée, mais ils allaient recevoir le dictat, il y a politique, enfin il y a pour réjouir, pour satisfaire Bango. A eu bonne leçon au WAP cour d'appel à PCI, cour de cassation. Donc vous comprenez qu'il y a un problème sérieux, il y a gestion, il y a affaire judiciaire dans la République démocratique du Congo et complaisance aux Isaïe Koélique domicile, donc population, il faut avoir disposition non légale pour pouvoir voir comment est-ce qu'il faut mettre hors état de nuit impunité Oyo na 2023. Le collé à Congo, Ndakisa Yambongwana. Tokende sasa epi na mbuka ya sango ya biso ya mokolo male lopo kwevisa na binoli susute ale zikatedi elongo moko na mwana mboka Emmanuel Malangwa bango baso babale babeta kilo kole olobele ya biso omabi matali bongo bozangi bobatelimi boebo yingeli onte ekolo Congo démocratique mikolomie bazali kibongo olobele ya Florim Benga. Likambo etali kozanga komibate ya malamu mikolo miene kolo Congo démocratique eza nenguma mokonzi Kinshasa ezali kozangisa bana mboka kimia mpe kobangisa makasi na yango bapanzi sango tozwaki libakuli nzenga ya kosoma mwana mboka Emmanuel Tshishiku Malangu oyo abetaki lokolo mpe apesaki makanisi maye na lolenge loye singi ete l'etat ayeba kosasime ayeba kojouer role na ye. Alors l'État a za la kaka te pona ko défendre ba intérêt ya ba individu moko boye ba ye na bokonzi pona jouissance na bango moko. Donc il faut ba ye ba ko défendre intérêt ya population. Ko défendre intérêt ya population eza ko ye ba ko sécuriser ye ko ye ba ko défendre ba valeur na ye ko ye ba ko défendre pe république mobimba. Donc ce qui wana isa limité c'est que l'État a échoué. Obelo libakuli na mwana mboka Lenzika Tedi ya lingoma ya politique ebengami engagement pour la citoyenneté et le développement étudié na mokusi ya mwana mboka Marte Fayulu Madidi yepe akangaki monoko te yoka ndenge asukisaki. Biso nyonso ekosala biso pasi parce que toye biete na ba mission régalienne ya état ezalaka entre autres non seulement la cohésion nationale mais l'intégrité territoriale et sengeli pona biso tolobiete ndeko Tshilombo ayeba kotia sécurité na longue longue ba permettre en sorte que ba kombeza na kimia le to komi ko banga
Bah, ici, si biso qui aventure à quoi mutu, et ça qui aventure moi monter de toutes pièces. Bah, ici, si biso qui bateau, bah, koya, bah, na mécanicien, te bah, déstabiliser, moi, qui peut permettre que bateau qui est na virage à balkanisation. Tout bon, ça n'a été. Bah, ne quoi, on a, bah, lui, bah, créer diversion à travers la République, pour, bah, bah, n'y ni quoi. Faire partir est na biso lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana yambo teto selengwa na sango ya biso ya mokolo mwale loto kotondolela bino te mokambi ba polisu inguma mokondi Kinshasa mwana mboka General Silvano Kasongo apekisi na ba polisu ya nzela te bakangali suba kumbi mituka te pona mambi matali bongo mokanda ya bokumbi motuka bole basango Mukambi ya bapolisi nguba mokonzi Kinshasa mwana mboka General Silvano Kasongo ye apekisi peta na bapolisi ya nzela tope ba PCR kokangali susu bakumbi mituka mpona likambo lio litali mokanda mwa bokumbi motuka tope permis de conduire na lopoto engebeno maloba maye Silvano Kasongo ye atalisite ezali sika bambula ndike ena ekolo Congo démocratique ekopesa kali susu na bana mboka mikanda mpoya Bokumbi motuka te na boye bapolisi ya nzela soko bakoko bakaka na kotungisaka bana mboka pe na likambo liango wana ezali penza bozangi bosembo epai ya susu General Silvano Kasongo ye akobaki na koloba te bapolisi mingi penza ya nzela bango bakomisaki likambo liango lokola momesano na bango bango moko bakomaki kolukela bakumbi mituka bambeba na tina ete na sima baya kosemi solo nzoka de bayebi malamu te kino lelo ndako ekotala kama bima bokumbi bato pe biloko bya bango balimisi neno mukanda miango te mpe oyo bato bazali kosalela ka kino lelo yango esila kolekela tango kala na boye lokola naino mikanda ya sika biyebi kopesa nzela na bakumbi nzela kokumba mituka mia bango mibimite na yango General Silvano Kasongo apalelaki na bapule bameka lisusu na motungisi ya kosengaka permis de conduire te na boye lokolano mikanda ya sika biyebi kopesa nzela na bakumbi mituka naino mibimite na yango General Silvano Kasongo apalelaki na bapulusu bameka kosenga na moto te na likambo lia litali bongo permis de conduire kino eleko ndako ekotala kama bibi ya bokumbi bato pe biloko bya bango bakobinisa mikanda ya sika masoma leka kina sai pe sila kina sai penza lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana Mosala ya malakisi au ekolo Congo démocratique yango ezali penza na litomba linene SSP tolanda molakisi moko lolenge azali kuboma nzoto po ya kopesa na bana malakisi bole basango na Flori Mbenga Na ntango boko bato bazali kosakana pe kolia mosolo mwa leta lokola nguba ezali na bato basusu bayeba mipesi nzoto mpe molimo mpona kosunga mboka na nzela ya kotangisa bana na bilili biye Tozali komona molakisi mwasi oyo lolenge azali kotangisa bana mpona kopesa bango mayele ata kokelasi yango ezali malamu te lokola bilili bizali kolakisa kasi molakisi mwasi oyo azali na mposa ya kopesa bana mayele tala ndenge ezali koleka Alphabet lingala ezali na baleta na tuku mibale sika na koyemba yango Alphabet lingala ezali na baleta na tuku mibale sika na koyemba yango A B D F G I K L M N O P S T Olo di meme o te yo kanga imala muzongi sanzete na yawa na me Zongi sa tolo di meneo, loba meneo. Meneo. Zete tambo, la tolo ba kito tambo sanzete na biso na eletele yoko yoko. Meneo. Salabo. Meneo. Tokei. Pesete. Uvewe. Tala malamu lolenge ilongo azali koyemba lo yembo ya alfabeti lingala.
Azali kola lisa, nzete na ye vraiment malamu na letele yoko yoko. Yeah. Azali kola lisa vraiment nzete na ye malamu. Te ilongo tele mawana. Nani ya ye bipenda kole mbalo yembo ya alifale beti lingala. Pe atika, nzete na ye na letele yoko yoko. Nani? Eritie. Eritie, azali kaka kose. Kaya ya kana kilasi kose. Mana tia. Iko yokana koyembe la biso lo yembo alfabeti lingala pe la lisanze tena yana letele yoko yoko ilongo yaka kotala ndenge iko yo azali koyemba lo yembo ya alfabeti lingala alfabeti lingala ezali na baletele tuku mibale sikana koyemba yango a b d f g Ikele mene o Ikeke uvewe Ata toko seka Kasi mosra monene ezereko sali mawana Mama ezereko bomanzoto Ko pasura mongongo Popa nabazo wa mayele Kasi okomono te nasuka jasanza Lifuta akozoa Ezereko kola mabonza yanda kunzambi Esengere ko pesa lokumu na balakisi Kobongi sabite yelo, tebana na biso batanga malamu, peba la kisi. Bazo lefute ya malunga penda zambi batuba ya bako kamba Kongo Demokratiki mokolo mwalobi, bazali lelo na maboko ya bala kisi. Sombele suka ya bisanga, bolobo suka ya bingwele na sango eye. Ya malakisi ndeto ti okyo na masoma yito nengila kipuwe bino. Omokolo male loka siwende la masini na sunga makibungu na mwana mboka. Die merci kifu, Fabrice Ngudi, Kanzenza, Olivier Longwango, Niwa Pezo, pe masoma ye makamba maki na lisungi ya Florimbenga na kumbo ya bango. Baso na tombe la bino, bolandi malamu ya manaka ya kanal Kongo. Televizyon gana bilo tomona ibongo, na simamwa tango mwake, utika la malamu.